Oh,
Nazaki fait que tu n'as pas de moukouana. Oh, y'a si ma sécurité n'a biso. Ogo. Ogo. Boka mobima et ali kose la yo oloba. Nina on a koloba. Loba pensa que ça le loco moko to ko iko sala pour la ko protéger biso na ko kalisa ndenge bazako violer basi petala ndenge bazo ibana bilanga na biso hein ogu e bongo pona ba nyama na biso hein bango ba epa na biso kasi bango ba komi ko linga ba baby sa mabele na biso yango so kinga ne beke bango ba koya awa mbele ngai na ngai na sala ba musala zala na kimia ndenge ni muta ko iko mibiki sa tangu ndaku na epe ni moto ho ba sala e loco moko esengele sale. Eh, oh bah le faux. Et c'est qu'il t'offre les locaux moko. Oui, mon coup. Et c'est qu'il t'offre les locaux moko. Eh, et locaux moko, c'est qu'il est ça là. Cassinini. Okay, good.
ti ewe luse awo ke ta se jida osodugbe awo aseyin bo ke ade afaye abufu mimi omimi torun bo wa maye ifalode keku eriwo ofe osomimi ti mu ni mi loju ye ni ifalode keku eriwo ofe osomimi ti mu ni mi loju ba ni ifalode keku eriwo ofe osomimi ti mu ni mi loju kin obatala obatasa oyo nyonso senga kepesa melaka yo natangi maloba ya banzambe kaka ndenge komami maloba banzambe lobi oyo tozoluka ezali te mpo na makoki na biso nazoyoka yo banzambe nde bafongolaka miso wapi biso bato tomonaka te oui yango wana mpenza akolio tuna banzambe baisa biso nini tokoki kosala mpo ete biso to tomibimisa na kati ya buzoba oyo esengeli bango bafuta oui yango wana tuna banzambe pepe awole ibere awode alapandede lokole kokoki kokanle o koju e lododo won wo moraye loju loju won wo moraye lenu lenu ade afoye pelu omo won soro fe e wa ko mi loro yi se eyin soro fe nje oponu won ko ta sile ngo momo eyin soro fe e wa ko mi loro yi se eyin soro banzambe balobiete na sima ya molili nyoso pole e monanaka Me nazo mona moto, azo kota mbangu na kata mboka oyo. Moto? Aza nani? Yasolo, na koki komona ye. Azali, na bokasi ya molimo pengu ya. Ogo. Oba gwale. Oba lufu. Eske babu zoba oyo nyoso pinza? Eko ya kukonza biso? Lokola ye aza nangu ya, na banza toza na posa nangu. Esengeli bobo nga mapona kwa yamba mutomo nene ya nguya. Boyo kangai. Esengeli to sabu kebi. Tangu banzambi bakoma kanakanda. Esengeli omemela bango sani oe tonzi na mbala ya moto. Kasibino bobo sanate ete. Keba mbala ya ngu. Eko nyo kwa manabuliami. Oye lakisi? Esengeli ya biso sabo kebi kwe ya mbaka bapaya wana. So kite, bako tungisa biso makasi. Nazasyo, okomi deja kozwa mutu wana mabe vraiment. Ogu! Tala, nana zaye kolangwa? Ah, te, te, nambibo mwote. Gayi, obatala, obatasa. Obatala. Nakanise kake toko hiko nzima muto oyo oludu mari ya tindeli biso na ndenga malamu ya ngoana. Ata bongo, toko deside kaka boite na lumbangu boe. Tokuta na naba konzi nyoso na pale. Ma yango lelo eza sali te te Basi, ndeni boketi na ibale wana. Boke ipeka kabino moko. Eske bozo banga achakaste? Toka ntende toke libale boi toko zonga na biso mbangu. Kutu, tuzaki na mtoya otika biso te. Malamu,
toke toko etika bino. Merci mi. Pona wana banzambe balobaki na bonte Ogu Saki tamboko mobimeza na kata maboko na yo Olobi nini Lokola atikali ko pose biso ata probleme moko te Na konzimato ya mbaye Tika ye akota na kata biso Eza bongo butike Tika ya Basito lobi Soki ye ako yapo na kosura biso Totika ye aya Eloko yo kozala penza na mutu ya te Eza soki to okoka koloba mbisi te pe kotoka mai te Bongo te Soki na soso yo Basi bazana pose ya koloba mbisi pe kokende na mai Botike sala mabongo Nazana likanisi moko Soki yango esalami toko lala siko misu mibali ya kokangama Na yango tike salema Otike salema Aweni nego Oh batala Ese mimi niko mikani
makambo ezali penza ebele oyo ekolekana. Nazomona trouble. Namoni danger. Makambo ebele penza ezali kobeba. Nazomona danger penza ya makasi. Danger? Nazomona danger. Danger ya ndenge nini? Pe wapi? Eza na makambo ebele oyo yo esengeli osala. Me nazomona danger. Nazomona danger na kasi ya makambo wana. Nazomona. Oh. Te. Bandeko. Pola mukasikoyo. Pola mukanazo bana bino. Na ba droit na bino. Pe na losambu. Koya na bango awe za danger. Toyamba ki bawo malamu. Bakomi ko telemela biso. To tengisi bango. Pe to lakisi bango nini bakoyi ko sala. E komi lokola concurrence. Baina ba pouvoir na bango ya mabe. Pona ba mvute biso. Balobie za lisungi. Mexico. Ezali puissance ya mabe. Botala. Makambo ya boye. Heureusement toza na misu. Misu na misu ezali kufungwama. Ko bandalelo tolobi lisusute. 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 Boyoka. Boyoka nga malamu. Na sima ya bambula ebele penza. Pente ya bitumba efungwa maki. Lokola ba immigrant basilaki kotelemela memo na peuple na ye. Tangu baki ko realize ke nzambe na bango asilaki koboyama epa ya bato ya meli. Eske zali malamu kobebisa bisika oyo. Epesaki yo bokasi wana ezali motema mabe. Ai, esili po na bango. Biloko oyo bozote kayango kombia. Omoni biloko onyoso eko. Ezana biloko misusu lokola oyo moto moko lingi asomba yango. Olobi nakoki kozwa. Ok malamu. Nazali na message moko très important pona sa majesté. Ezali vraiment important makase senge na ebisayi. Zela. Monseigneur, ba maître, bon moi mon laïna bino. Eza na mutu mwa na porte, alobi eza un message urgent, pour na roi. Alobi penza eza important. Alobi yango mokondi. Koti sa ina kati. Malam mokondi. Ya yandingi nini yo? Oye malamu. Siko yo? Ba o nyoso. Ba saka kama be. On continue à m'empaka. Trouble. Danger. Danger. La chambre zanini. Mon boulot est côté penza na kati ya palais. Oui. Mon boulot est côté
Mobulu wapi? Mobulu koti na pale. Kwa nguwa balakata wa? Oui, naboye. Kamata bagad ba entoure pale. Est-ce que tu penses à mon tombe à la mako? Eh, c'est bon go! Akuba, akuba! Salam alaikum! Salam alaikum! Na mona kineti azo sala makambo moko kuna sanke biso to yeba. Pona nini asala bongo? Na ebite, eza makanisi. Me ifoto lo belango, avato sutuka. Bolobi esika nini batu wana bakomi? Basaka pembeni na kwa wana sa majeste. Wapi mwana nangai, ewa. Azali na paza. Mutumuko ya wakomi selai mukanda sa majeste. Sa majeste. A protestant balimba baby sa nzambe na biso. Essayez de te protéger de ça, mais la bise. C'est ça, la bise. Israël, Sa Majesté. Vous comprenez, Sa Majesté. Pour ça que ça va en Zambé. Baby, nous avons bon, on est si comme au Koyamalamo. Oui, mon conti. Ogobi, ok. Bino. Sa Majesté. Bonsoir, Bassi Nyonso. Pebana, Bobo, maman, et si comme quoi ma lame. Bokene. Bonsoir, ma caméra Nyonso. Pebilo, comme sous, Pebis, donc y'en est si casico. Oui, Sa Majesté. Yo, kende kuno boksa bana basi. Hey, basi, tozali na danger. Danger? Yo, kende kuno boksa ba kamera. Oh. Salam alaikum. Prince Nangai Odua. Est-ce que c'est solo? Est-ce que c'est solo qui bateau parce que vous ne savez pas? Est-ce que c'est solo? Où habite Tata Nangai? Papa dans la quatre chambre wana. Papa, oh non, c'est Nigi Kolobanini. Où est Zalingonga Mitunate? Yozo ka bana na basi bo kenena bango. E bongo yo papa, e singelo kenena bisoti. Ngai na zaya kobomba ma. Yo kenena bana pe na basi yo kende kuluka. Lolenga kobomba bango. Papa. Yo okotika la kaka oduduwa. Wende wana esengelo bati la engo pweza ya yo. Gaina koza la kaka ya kobomba ma. Kasi yo kende. Banzambe ba koza la kaka nangai. Kende. Tokei. Yo kangai, soto tikale ya barobo ma biso nyoso, alo esengel toki ma na lombango. Oui. Bemela ngai mbili na ngai. Bela na ngai na kati.
Tala, boyoka. Yabi saba misusu balunga wana. Toke enelo mao. Mokonzi. Banguna basi bakomi deja na porte. Nini, bango basa deja na porte? Alobi yo mema bango batela bango malamu sala effort o batela bango ale boba na kokene siko tokokutana na place a gezat Mboka oyo elembo oyo eza pouvoir na yo lokola mokonzi ya mboka oyo esengeli obatelango mpenza malamu na ngonga nyonso yango ekosunga yo
batu na ngai nina ngo le kaki na kata pale babomi tata na ngai na grand prêtre ba membre misusu ya famille bazu biloko misusu zake pa oncle na ngai ekoza malamu tokuta na bango na ngambo wana kuna kasi pona ngo esengeli yo ya na biso te okomi siko mokondi na biso Nako kiko kamba mboka na batu oyo bazali kotangisa makilate Siko yoko kende wapi? Esika nyoso banzambe baolinga bati na ngai Na boye bandeko na ngai Bokende na kimya Sika nyoso oyo mu pepe ekosepela kokende nde sika oyo ekose dirije mu pepe ya malamu me mangai na etendi moko ya mabele oyo ezali na esengo esika oyo kimia ezali pe na prosperite wana se pona kontrole bati na yo na konzaga kati na mokini me lelo yo mokili toni na makamu na bonde lio olodu nwali tsunga ngai na bima na makamboi katambari nwo fifa heri ya lali banda gbaka gbaka ti owo kadampia nwo n po arangali arangali lekeleke alalufa ẹyẹ bó bá ti jẹ awẹwọ tẹni tẹni awẹsẹ tẹni tẹni a ní ká tẹmọlẹ mọ yàn ká tẹmọlẹ kókó háúháú lórí ogun bẹrẹ lórí òrombo ibẹ ni wọn gbé ń kéwé lẹwúyàn pẹyẹpọn nífà fún ọrùn mìlá bàbá lọ gbàdúrà ìkúbọrùn lọwọ olódùmọrè a ti wá gbàdúrà ìkúbọrùn a kú mọ àwa dẹwé agídímọ gbárí gbárí gbárí. Olodumare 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 o jẹja atukun tọsa wa jeri ẹni la igbadudu tẹrin aise yẹkẹtẹ tẹfan elukelu itoba mi okunkokun itokun yemi derepe yemi derepe la apologun yomi de. Gwe ngaye yo Mm-hmm.
Asu. Yeye asu. Eko za malamo landa biso. Tokei. Ake. Baba. Ujue. Baba o. Tokei. Mwana nga yo. Yo tala biloko izo toka nansu. Amini akwe de lenkum Loba. Kombo nangai. Odua. Nibola mwai. Awa, toza wapi. Oezali 11. Bisonde bakolo mabele oyo. Ngai kombo nangai akwele lenkum. Papa yaba miso banzambi. Ngai, nazo duwa. Na ye, na kimia. Omoni? Omoni, bo inde malamu. Ye kombo na ye obatala. Bokondi ya kominote na biso. Pe wana kombo na ye omu. Yene mtu bapese charge ya sécurité mboka. Oza indishu na roye. Azali kozwa charge ya makambo etali mibali. Oyo nde basi oba nyoko mingi na mboka na biso. Petala oluweri. Asa la réforme nyonso. Poto zanga mai ata mukete. To yambio. Matondi. Yaka. Landa biso.
Paluboye baba o. Ogbo ato asure iworiwo fun. Bote. Na bengi binonyoso awa poete tozalina mopaya na kasi na mboka na biso. Pesengeli to yamba e malamu. Oloku. Ehe. Oloku senyake. Nai. Eko zala malamu penza, eh? Oh, na jiolo, jiolongo. Baba. Oza monene na kasi ya basi. Mokota elekiyo. Alo, yo zwa makamu na maboko po bongisa. Bokende. Pebiso totala nini ya mboko iko sala? Age. Baba. Ulu wedi. Oui, baba o. Abi. Ehe, baba o. Omonide. Baba o. Bokende kasi, ko bongisa.
baba bubu ebo ni won moluwa re se ama fiti la se kede bi me lo tu be ina ni ku be to so to ibe nta to ma ti gbe kawo eyo ama lodo kan ni wa o awa lomo lodo kan tara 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 abo oni ba ni o eyan ma gbon ni regun Ifani oye hin oye ohun adifa fun oloye gele omo rirere ti ru bi ose o fule fule ori oloye nru oye lo se la bo loke won se bojumo ni mo adifa fun eji oye eyi ti o toju orun la wa bi oba ereke eji oye ifa bo bala ola mi kin le ri bi oba ereke ojumo moro ba ire ojumo moro ba ire ajibo aba mo bo pe ife ojumo moro ba ire ojumo moro ba ire Oh Duduwa, toyambiyo na mboka na biso lelo. Tike te presence na yo eye la biso esengo na bozui. Amen. Toto melio bomo imola ina kati na biso. Bete Oluwani baki tunga misuse zapi asa lo baki azome mangu wapie asa asa nka yeyo memengo epa igwe nayo kio obatala obatasa obatakataka loye ngaine atepona ko sekisa yo ah ah ozamoga batote balinga kiga oduduwa ye akoma mokonzi na biso na ina lobaki bongo na lisangala milo muzoba mkolo wana bonzima kike mokonzi wana yape afande na biso pia konza biso mpaya moko boya zoba muzoba ne nko laksa nini mpaya moko boya ayako konza biso o dudu ati na miepa banzambe eza kaka o banzambe ba lobaki ye azaka o biso to luka na linko laksa yoza moko na bango vino mozo chamu na imabi lelo non epa ya gogbeko doko yoko muna una zana musala
La loi. Yaka, yaka. La loi. Yaka, yaka. Dika bisoto solo la moi mouke. La loi. Na lingi yo. O soutenir nga. Na koma mokonzi. Oba. Peyo o tele melande banzambe. Ah, te obatala. Jamais. Tete. La loye. Lisano yambwa ezala ko lelenge oyo. O kwe ipo nanga, nga ipe, na kwe ipo na yo. Loba oyo olingi. Olinga ka, masanga mbila. Oyebi keza bongo. Nga nazali, na banzete ya mbila kitoko. La loye, nga ipenza na lati yo, masanga mbila nyoso yoko bima. Na kata bilanga nangai, la loye. Banda bitumba na ngana kozana sima na yo. Kobanga te. Ago, dineo. Ago. Ki miye zala nanda koyo? Mutaza wate. Oh, bi. Bilenge basi. To meme liyo bilo kwa kulia. Matonzi. Ulogo. Ya solo. Oze lenge mwasi moko kitoko. Osepeli singa. Na pambwa mi, na ndengo zaliao. Tika yona bana na yobo sana bomo imulai. Ndengo mwani nga bwe. Na zata na mwana moko te. Ya solo. Makambozo lubeze ya solo. Ata mwasi moko te. Nengo na kusala nyoso yozala malamu pene sengo awa. Matonzi, oza mwasi moko kitoko. Merci. Papa nangai. Esengo kukuta anayo. Gapi na sepeli kukuta anayo. Mwa nanga, nga na kena mboko yu landi biso. Toko kutana. Ok, ni malamu papa. Mbote na binu. Onu weri? Na panzi kebo za malamu. Toza malamu. Tuweka kapona utala yu. Oh, mbote. Thank you.
Bon télé. Bazo Munzabiso. Bazo Munzabiso. Bon bang et l'autre côté. Na bengi bino banso lelo pona kozwa mokano mokano moko ya malonga pona fitio ya mboka na biso na moni ekoza malamu tozwa ududuwa peto komisa inkumu ya mboka oyo ezende oyo bongisaki ha Oh, la kisi biso sikonde lo lenge na yo. Ah, bon mileko. Nga ina yeba ke siko za ki ko kende. E senge la ki liboso vraiment, to te ke la eta aloba. Liboso ya ko kanisi la ima kam oyu. Patou na ngay. E senge li peta bino bo mona ma tambe na se. Po ete na suka bino bo loba ete. Oye za linze la, oye nyama swa ki. Po nani di biso to tso dudu wa mokonzi na biso. Wane zana ngo fasi po na koyano. Kendeli boso. Ata mwana o ya muke makasi penza ko iko yano lango. O dudu wa sa yeli pouvoir na ye pe experience na ye. Po abunda po na tina ya mboka na biso. Abate la ki biso. E baba gere wana o ya rafia. O wapi. Mututa kwa ko sa lango ya mboya. Pe biso baste kwe ko kende na ye balete. To pe ko kende bilanga te soki. To zana ba kengelite. Esi le karabongo. Eske wane ko kite? Si koyo. Ngai obatala na konzi mayongote chame Boyogi yango Bande kona ngai Toke liboso na makanisi na biso Peto cha ududua lokola mokonzi na biso Ah men nandeni La goutte n'a dit. Ah, vous t'y connais, ma boue. Bisso banso ton dimi. Et te ou doudou à comme à mon continent. Bisso. Bisso ton dimi. Bisso ton dimi. N'a continué à goûter.
ngai na konzi mango te. Bolonga. Mokonzi na ngai. Pon nous joie na kanda boy. Kanda pona mutu oyo. Akitina mapata. Paga zonde makam na biso. Yangone te vite tiens mokonzi. Mokonzi na ngai. Sepe kutali malamu sati yangu te nigo kotina yo sala nyo sozo sala. Et là, qu'est-ce que je fais à mon corps à tout? Oh, y'a pas l'ingé au doudou à coma, mon conduit à bisous. N'est-ce que nous avons un gamin à bango? N'est-ce que la caca n'a yo la passe la nios? N'en dit ma cause à la caca n'a yo. Oh, badala, oh, batasa, oh, quoi d'accord à coup? Cousa la boité, n'a c'est yo bolimbis, bolimbis. Jacques. Oui, Mokos Nangai. Élément. Merci, Mokos Nangai. Comme les mon à Katanda Kumangai. Kasitello Bazako Sala. Et Zanango Bangote. Et Zandeba Oreku. Ce qui va s'amener à Oreku ne va pas le vivre. Malam Kosala Tondi Mayango. Banzambe. Ya ore kuba yeba kaka balamu. Otikolo ba malamu. Merci Mokos Nanga. Merci. Na kondi bengo. Kasi. Na kokanisa kaka. Kenga obatala. Na kele mo pona sala mo kondi. Nasengaki kozala na bino lelo. Pona tonda bino, na boyambina bino. Nayaki awa, nebaki mutu te. Kasi, nasaki na konzima, epa banzambe. Boyambaki ngai malamu. Popesa ki ngandaku. Pena zalaki malamu. Nazane sembo. Natonde bino. Te, doa. Bisonde, tokolo bila yo. Presence na yo, katikati na biso, elenge o lakisa. Ni pambo, ni peza. Na mabele na biso pola libela. Ko pambo lebo yiko baksa maluba musu. O doa. Komuna yo katikati na biso. Et ça, bandoto na biso, koko ma réalité. Merci. Malam, avant Olu du matin d'ayo, biso nyon soto ebi nengi boka na biso zalaki. Yasolo. Yasolo. Mingi lingi na oetali sécurité. Ah. Pwani olo babo. Olimbisi. Nengi na ando loba. Biso nyon soto ebi nengi boka na biso zalaki. Siko tala biso. La pole na bandito sali nyoso po yo penzo sala na kimia awa na za na kimia awa ola xabino yango na ina lingi kwem sabino ke na za na posa ya kozwa moko na bino
lokola mwasi na nga. Kombo na ye eza poloku. Ah. Yesolo. Ah. O dodua. Bakoko baloba. Ete soki banzete ya mbila mibale. Etele minzinga nzinga. Ba etape na yango ekobanda kotuta na tuta. Hey, hey. Demands na yo ya kobala na kasi na biso. Ezo la kisa biso penza ete. Okomi penza moko na biso. Mm. Hey. Tonzimi nanu demands na yo te. Toningi kaka tosale la opportunite oyo. Pona kwa informe oke. Biso tozi mokano. Ya kokomi sa yo. Mokonzi na biso. Esengeli, ozana kuhon. Oko tambo la nengo, oezali loko le lembo. Ya pouvoir na biso, pe autorité. Pe ekotika la na yo be libela. Ache! Oyeza biloka libala emema mina odudua. Nazali kutia yu maboko. Na kumbu ya nzambi. Makamuna yu nyonso. Banzila na yu nyonso. Eko kende liboso. Na kumbu ya nzambi. Amen. Nazane sengo bala nana duduwa. Nake nonyo kwa mate. Amen. Nanda kwa duduwa. Amen. Namona pasi kuna teo. Amen. Nazala mwase sengo nanda kwa. Amen. Eske nga ipe. Nako pamba manabiloko nyoso. Amen. Nazala mwaze ome malipa. Ameo. Na me malipa mbolio. Ameo. Na baby singu ya nyoso. Ya mote mama be ya batu. Ameo. Ya mbana na ngayi. Ameo.
Malamu, malamu, omoni. Nasimana yoko vanda, nakata ilofi mikolo sambo. Pe loko la ba seremoni nyo se salimi. Okomi sikawa mokondi. Kade kok pelori? Ache! Kata pelese? Ache! Bia se kok pele nuo? Ache!
Oh,
Oh, je m'habille, oh, tout au biwa, oh.